merci na bino bato bazuli baku ya kolanda biso na mokolo lelo na ezui ezali bongo branche moko to tchalo l'océan du Congo chaîne de libération et pai auto sasaka et pai auto panzaka esika oyo tozali ko sensibiliser, ko mobiliser, ko conscientiser, ko analyser kolongo la peuple congolais na bolema et pai auto tchaka litolo na nzete po ete tobenga yango malamu. Esika oyo tozali kosala mosala ya Jean-Baptiste epai oyo toali bongo basinzili mpona kobetaka ngonga koloba ete peuple congolais ntango ezali mabe telema epai oyo tosalaka mosala ya Abakuke totelema ferme fidèle mpona kozala liseko ya République démocratique du Congo lokola Abakuke bisika oyo tomokundolaka maloba ya nkoko na biso les laboureurs oyo aloba na biso bêcher fouiller ne laisser ni place que la mer passe ezui la monte religieuse ezui la chaîne de libération. Merci encore une fois ba fidèle abonné na biso bo continuer ko s'abonner massivement bo kozala ka bongo de cité pe na bino batu bozoka libakwa ko la émission du début jusqu'à la fin ko partager ko liker ko tia ba commentaire basi je suis pe ba jamais tika nzambe alola a pambola bino vraiment que Dieu bénisse la République démocratique du Congo nzambe a pambola balandinyo soit chaîne de libération ya océan du Congo nzambe azala ba beli banso bandeko yambo penza to kota tozwa mwa minute moko ya silence pamba te mvula oyo ebeti catastrophe naturelle ezokisi mitema bandeko na ngai bato bakufi ebele yango tolobi na ndenge tokolela mama chala mwana na ndenge tokolela vers kisika mwangala na ndenge tokolela bandeko bakufi na este na ndenge tokolela lisusu mvula oyo ebomeli biso bato bayike tozwa mwa minute moko ya kimia bakongomani bisika biso tozali pona bibembela biso oyo bakufi na banzi bandeko na ngai tokende mbala moko pamba te tozokelaka ba sensibilisation minute pe ya limingi te kabuya lompo isa zwela biso route Matadi oyo eza côté ya Matadi Kibala oyo ezokende bandeko na ngai po tokendaka Congo central route wana bachino bato bakandaki kotala botalaka mitema mabe mbongo bakongolais bakoki kosala nzela bazali mais lokwa tokolinga te tokopesa kaka bokasi na baétranger mpo biso tobongisaka bango kasi bino moko botala oyo esalami na mbula oyo. Ici, nous sommes sur la route Matadi. Toza sur la route Matadi. Route Matadi et Boukani. Bachina Bando Sala Moussala. Ils ont mal orienté Maï. Donc, route Matadi. Donc, c'est entre Matadi Kibala na en vrac. Na Katika Tiwana. Nyomorobota là. Vous voyez? Donc, entre Matadi Kibala là en vrac. Regardez ce qui vient de se passer. Donc, la route. Il ne faut pas Moussala là, chinois. C'est ce que les Chinois font dans ces pays. Vous voyez, les Chinois. Place au Sala Moussala. Donc, ils ont mal orienté de l'eau. Et voyez ce qui vient de se passer. Batu bakufi na sima bonya se mama ona bana mama quartier batu kudu bayebi na bana bakei na sima na biso mi wanda kokoi. Donc c'est l'unique route donc nous sommes partagés en deux là, on ne sait rien faire. Voilà. Kaka na simana kabuya l'homme puissant tela biso bilili bota mobimba ekufi tata mama pe bana ndako ekwela kibango moto so kala ndenge balali bato bakufi na mbula eboki bisika bandako eskweli bato na mwana ya moke bango nyonso tu tala population ndenge eza na kati ya désolation population eza na kati ya désolation na kati ya Matadi Mayo village balobaka après la pluie vient le bon temps mais tala na Matadi Mayo lelo après la pluie tokomi na kati na malheur mbula esali makambo ya dégâts makasi dégâts vraiment kosakana te.
toke une insécurité ya Est Kabuya l'homme puissant lelo maloba oyo ba M23 baloba ki bongo na ba Congomani na nzela ya Est ezwi pe mitema ya ba Congomani bandeko langa ba Congomani pe ba mimoni lokola ke ba M23 bali bandeko la bango ke Chilombo nde mutasala ki mabe ke le koluka bango maloba ya ba M23 e kontibile moko bomoni ete bangoma oyo ba mi pesa bango ba kombo ya bangoi oyo bazalaki bongo ba Rwandais ndeko langai kasi yambola pesa bino nonu oyo soleka la Este na kosepela Kabuya tanga na koloba boye illustré dans ba photo botela armée congolaise FARDC ndenge nini eza infiltré Kabuya na ba Rwandais bandeko langa botela ba kombo oyo ba pesa ba Rwandais wana mingi yalika ya baluba pe bozo mona mobali oyo bozo mona wana telemi wana oyo albanda koloba ba oba osala misala botala morphologie na bango ce sont des Rwandais na base banza ko illustrer ba photo wana na tina ete bomona ki armée na biso eza infiltré yango bomoni to ko bunda te kasi bozo bilili oyo ba Congomani ba komi na bango koloba ete to lingi kimia ba M23 merci na bino ba M23 boye na boye peuple ya Este e bandi kolemba po ete ba kufi ba yike siko balingi ba se familiariser balobi kokufa eleki balobi tolembi kokima tolembi tozala esika kovanda te en fin de compte liloba ezalaka na nguya liloba ya ba M23 ebandi kozwa esika bino moko botala boni bana ya Este bakongomani basalaki mpe botanga bakaliko nini oyo bango bakomi bande kolanga ba Congolais totele maintenant na likamba ko bundela Congo nazali kobeta mbela pela kotika yango te na lobi tozali na armée na biso Tigre na Angola oyo Lorenzo ayebi yango malamu ebunda etumba bandeko na ngai pona ni Congolais milinganaka te Congolais nazaka ka traître Congolais ali kaka moto mabe Congolais bisika obo solo ezali Congolais lingi yango te bisika obo solo ezali Congolais lingi yango te bisika obo solo ezali Congolais komona mabe lokola ngala Bruno Mimbenga ndenge tozali boye bandeko langa mosala oto okosala pona Congo atako ba oya biso moko balingi biso te bandeko langa bakomi komi mona lokola biso tozali komila kisa bakomi komi mona lokola biso to ali bato bekasi biso tokangi matoi pe miso biso tokotala te na bato ali kunya pe babomi ndenge wana parce que ndenge tozali awa toko bundaka pona ekolo bandeko langa basala kapelo lenge nini balobaka lolenge nini mabe na biso ezali wapi soki toko tomola mongongo pona mboka bandeko langa na biso conférence de presse auto salaki lokola bapanzi sango bayaki bayike koleka ta ba conférence de presse ba parti politique ba salaka pe abakambi musu ya ye ekolo ndeko langa boteli biso mindondo e boteli biso nde mindondo nzoka nde nsambo asaka na ngambo ya bato oyo basalaka mosala na solo biso tokolela ato eloko te bandeko langai mokolo mususu ata ko jika e maboya kapé de brino balingaka te na la kisake esika la lala kame muko musula ko sala kasi ya mana ba Kabuya so bisika ngala kolala botali sala ba peuple congolais bokolela la pinzoli na ebisi bino bokomona kake mosi monene lokwa ngabo la temi na ile tando eke koloba mais soki na lexibile siko ngana ko bika bokondima te bokoloba te mamose ya tolingi te kasi tosala nini ezali mboka lokola tokobundela mboka toali na makoki te Bruno Mimbenga longwa esika ta musu na ville bokomone kosala bemission akolala na mapela bande kolonga so bokomi kuna bekombo so kutu bia po kati sala barai wala bisika mola mobala la utaka kasi tokobunde tumba ya bosolo tolobi totala mbongo te totala tolia kanyaka te po ete mboka na biso yali na posa pe ba Kongo mani babunde tumba botala lokola kolakisa bino bibembe oyo elalaki ekufi mboka ezali étouffé
route wana bamoni bo chinois uti kotonga yango ka mikolo ebimisi misolo miike metala ndenge kabwani lobi tokufi lisu nzala bandeko la ngai pasi likolo ya pasi kasi tango tokotombola mongongo po ete totalisa na bandeko tokonzima kolala na bisika bilongo bani te kosukola na modelo elongo bani te kosala zongo inene to zongo ikele bisika oyo elongo bani te kasi lobi mpo na mboka tikana mikanya boye na bunda po ete na yebi lobi soki bakongo mani babiki ata kolondola bango nzamba koyoka pe na zwata souffle de vie boni boni toko baba nguna na bino siko bolingaka libération to bolingaka libération te bolingi ya solo mboka na bino kangola mato bolingi kangola mate bandeko la ngai bino moko botala soni ya modèle oyo président de la République Antoine Tshilombo accueilli enfin ntoku na ntoku yela tata mokambi ya États-Unis d'Amérique kasi kaka le bandeli na libango ya mbote bandeko la ngai totala kape bililingi ata peko tolingalaka te ata peko toli banguna ya bandeko la biso bazotambola bosolo kasi ndeko la ngai mwana mboka Tshilombo le saja ya kongomani na lolenge ka biso tozaka malamu asemboli liboko pa pesa moninga bomoni moninga kangi nini akangi likofi bandeko la ngai biloko mosu pesa bo tala yango ata na manka bolingo mais ça le kabilo pe moi passe ezali ekolo wa bino ko ezali ekolo na bino ba photo yango ne bimi bakuteli bango batata mikonzi toko na toko kasi muninga pesi mbote moto ya malamu akosala nini alobi tikala pesa mbote po Félix a la Covid été on suppose que Félix a vacciné on suppose que Félix n'est tambola kaona za la maladie te Félix a en bonne santé mais boni ceux qui bidène na bengo ya bino ceux qui bidène na bomona kaka Tshilombo yana kangi ya likof Tshilombo suki la nzela c'est que ba pesa ni mbote te po Tshilombo fungolaki ya kangi likof pecheke bakayinga photo wana ona humiliation tende kwa eboko yoza mwasi kitoko mobali kitoko nebele ba potentialité ne lamba oya multicolore eza na valeur na chaque couleur na yango metala lolenge moto pamba pasa na poso mondela sakala kala biso boye bandeko la ngai peto gumba melaka États-Unis d'Amérique azala kwanga te États-Unis d'Amérique azala mabele te États-Unis d'Amérique aza pe katanga tanga lokwa ba Rwandais bazanga esika lokwa batuti bali na mboka te mboko ba ko bikala ngo ba botola nde pont rouge lelo pour la nil baza état soki bazaki la mboka efaki baza la République démocratique lokwa biso Congo po ekolo eza yanga bango baza beta po ni basangana bayiba mabele ya bato bali bakolo mabele te bali katanga tanga pe basakala kala bilo bongo etumba bongo se totomboli mongongo be bino moko bandeko to ko bundela bilo pe bokomi susu bato mabebi sikala biso tokolo bapona mboka biso tokolo beloko moko te boni boyi ekolo tozali bato baliaka bamiso baliaka te mbulu ebeti banani bakufi be babola te yo moni bazwi bakufi bino bosi bomona netumbo bazwi bako kufa bomoni bana bango bako kufa ebongo boni ata biso tozanga ata bino boko bika kapela simango ya bato ndeko langa kwanga ya moto eza ya yote mukolo mutola kozala te libote na ye kozwa nani alobike bakotya yo tolingana na bolingo ya solo po ete Congo eza mboko etondi nkita kasi tele ekolo wa biso ndenge ekobeba tele ekolo na biso ndenge bazangisi biso botosi po ete basi to mibali ya nguya bamisali faible kasi biso tolobi toza barite tokochanger badone ya République démocratique du Congo peu importe yaya ata bokangi na nzambo toza nango pene eliki akobongola mabanga ekozala misolo akobongola mabanga pe akosala bato mosusu oyo bakosoutenir biso on n'a pas besoin de qui que ce soit na lolenge ya lokoso to ya koyimayima tokoteka mpe bonkonde te po ete Jobe atelemaka atikalaka ye moko na mwasi akimaka ye kasi azongisaka na bato alobi moi je sais que mon rédempteur est vivant son nom est l'Éternel des armées il se levera le dernier ba oyo batiaka eliki epai ya nzambe bakufaka soni te Tokotambola la tête haute, Nzamba lobi mon serviteur, il prospérera, il montera plus haut. Si tu crois, tu seras sauvé. Biso toza ko croire na combat haut, tozo sala. Tozo croire ne tumbo, tozo bunda. Tozo nango presete. Toko kima nango mbangu te. Mais toza prêt pour la révolution. Soki Nzamba lobi ngonge belemi, toko bima. Lokola za ko tambu sa biso toko mama ngai ba journaliste ba obenga. Ba journaliste bazo benga nga. Ba parti voisin bazo benga nga. Maman Oseya Telema,
lekala betando eke tokosoutenir yo okozala député tokopesa bourgmestre lemba tokopesa oboye biloko wana ezokota ngai ezobima naza nango ntina te nalobi ngai na ya enfin que les Congolais aient la vie en abondance soki ezalaki mpo na mbongo nakolala na condition te bandeko na ngai lokuta abete na mwasi kitoko nakutelaka mpe na bamibali ya oyo baza na baniveau me natalaka nalobi oyo lisumu oyo kufa etelemi liboso nabenga bamama missionnaire na plus 32 nabenga mama na jolie nabenga la chabie namona nabenga mona mère soki nalobi natambola nde baninga mosusu bazotambola naobenga nanga mpe te bokomona ka fondation Seyadi Congo ezokende mpe liboso me nabi papa Mikael nanga azali équipe epola ya bino botalaka te gloire ya nzambe mutu moko bwani bengaka nga équipe ekopola te mpo losea oyo na décevoir bata bongo na décevoir bamama samuel bapriere bakosalaka ntongo midi pokwa mana na ngai na kunyado na nga bavandaka bole ayaya eza na bato mosusu bazosouffrir malobi ngai nefiska napesaka ndeko na ngai na boyende nayebisaka bino na boyende s'il vous plaît nabungisa bamama missionnaire na plus 32 nabungisa bakoka lumumba nabungisa banita bebe ifoku yo moto mutu moko avanda kaka boya yebi ngai te ngai nayebi ete akanga 5 valises TV à 52 pouces atia oyo basaki na basaki oyo basapatu na basapatu oyo boye babijou oyo boye bilamba na bilamba yaya nani eloko kombo elamba kombo sapato ndima te eutaka Suisse eutaka boye eutaka boye baperuka oyo na parlo même pas bamaneti oyo baprésident bafalanga bazotinda président na biso Zaire bato na Goma na wapi musuku talabela ngabi mamose nazotinda kaka babijou na bamaneti na babiloko bala chabien no mama sociale ake na parlo même pas kila melanga na parlo bongo bato ebele bongo etuluku ya bato boye ba Daniel Ngenda ba Désiré Botuna mama Elisabeth Nkoimpumba biloko ya tinda katana ba Thomson na banini ndenge ba mama na nga ya ba mama missionnaire à plus 32 ba tinda ka ba macaroni o baloso e bani okelo pesa ka bato bongo ya to bungisa bon konda Congo likolo esengo ya mieti te amour et triomphe kati la biso eloko zo umisa guerre na biso c'est manque d'amour to lingani na bosolo te ndeko na ngai soki boza na bato lokwa ba Bruno Mimbenga boza na bato lokwa boseya de la presse congolaise tribu wane fait sepela tribu wane fait sepela et le bien fait toza na ba Josué toza na ba rite toza na baso ba changer ka ba donne toza na baso ba zolongo la malédiction bénédiction akeko kuta na Boaz ya ezalita po bunda eza lit po buda ndeko Bruno bakanga ya sala boloko likola Bruno mais to betaka ngombela ta balanda ya kuna mais tozo bundela ngo malembe mes frères et sœurs congolais soki boko bundisa biso ezalaka to kota ba terrain la bilo ndenga mabe wana complot wana kosimba mais soki bozo bundisa biso po tozo donner so ben sanité po biso to lingi tout Congolais bika laisse-moi vous dire boko sala biso guerre mais boko faire biso te numéro oyo lobi na pesa ki yango mabe nazo pesa bino liso eza 082 82 94 851 numéro oyo moko aza mutaseni numéro oyo moko aza na ministre intérieur numéro oyo moko aza la présidence yemoko aza soki boye numéro oyo zo benga tongo midi pourquoi pona lolenge ya conférence obiso to salaki lolenge to loki élection eza mabe lolenge to dénosaki to sengaki guerre nde numéro oyo ezali kotungisa tongo midi pourquoi kasi ezobenga mingi Bruno Mimbenga pona kolobaki ya kokanga akolobaki ya koboma biso mais numéro oyo biso toyebi biso 082 82 94 851 bato oyo ozoluka oyebi bango te bato oyo ozoluka oyebi te ozoprofane ba menace de mort mais tika toyebi biso retour à l'expéditeur nzambo biso toza na ya nzamba vengeance nzambo biso toza na ya bundaka alobi ne touchez pas mes oins ndeko nanga ba menace les années sans effet bozala ebele bo comploter biso tokotambola tokosala musala oyo pola kobundela Congo parce que tokoyi kondima soni ote soni ya liboso ba kondima bale bakutanye mais moko akangeli kofi na tuni bino est-ce que Félix aza malade président ya Congo aza malade po président muso sakana ye ndenge ba président burundais ba sakana biso ba trouver ngo normal baza ko humilier ka Félix c'était baza ko humilier nation congolaise lelo ba M23 balingi ba se familiariser na bato este
lobi to lobo kuna balkanisation ko salama parce que bango bazala bango pembeni baza ko accuser Félix baza ko ebisa bango que président la bino est compétent botala ndenge tozali biso toza bandeko la bino botala to utala l'armée tozala ka déjà la FARDC bato baza mabe FDLR bazo pesa ba komo mususu siko boye bisanga komba yango to ko bunda lolenge nini soki biso lo toza ante te to la uniforme mon côté to la uniforme mon côté bandeko langa metika na ebisa bino Congo eza mboka nelaka Congo eza mboka mfuluzi mboka ya Mobutu Sese Seko Kukumbendu wa Zabanga mboka ya Kasavubu mboka ya 57 patriarche ba père de l'indépendance o ba bundela mboka la bango po biso peto ya kozoma tamba ko bunda tala histoire ebimisi kala koloba yango tamsula mikolo misali koya o ndeko la bisa ke ko découvrir ambassadeur ya liboso n'est-ce pas c'est un Congolais ba bomaye pour la changer histoire mais enfin babo sala ki bazu kombo na ye bazu biloko la ye ba tchela image ba kei ko fouiller pour la Congo ba kei ko découvrir banzela la biso kuna la Congo centrale ba tali biloko tozaki na ndeko langa avant l'indépendance nous vivons mieux ba Congolais bazaki la culture na bango Congolais yibakate, Congolais bomakate, Congolais mutaluzitu, Congolais mutabolingo, yango Congolais nzambe. Ndeko langa boni yo nzambe ko mabebo. Tala histoire na yoko, mindele nde ba yeko confondre kabuya la komi na suka miniti. Mindele nde ba yeko baby c'est la biso ba contre biso division trahison. Ba contre c'est biso ko inana. Ba yeli yo doctrine o yemo ko akoso comprendre yango te. Mais ngai ndeko na ono zo lo doctrine ya solo. Ya molimo pour me situer place ni yozali oyeba nani yozali nazali ko ya kotali so mboka pele zo bakiselo ba nzambe liko nango potambola la bolingo o mizonga lolenge ya yambo oyo zalaki ndeko langa kongolaza mutu nyamata kongolaza ki mutu la molimo ya makasi kongola nzamba zalaki katila ye kongola zalaki kolia pe kotosama mais congolais ya lelo komi mutu nyama n'est-ce pas les blancs oh bazo sakala biso c'est biso to sakala droit ogumba mela bango Lelo Poutine, malgré ma français bazo bomba. Poutine azo ningi saba est-ce ba koki Poutine? Muta comme si Poutine riche na, n'est-ce pas Kabila, n'est-ce pas nos minéraux? Lelo gaz ezata, poto ezo milio, France biloko ezo mata na komata. To ezo mata. Bande ko la biso la poto bazo souffrir. Ndeko yo mto sala ndeko la poto, soka tindelo muke sepela. Surtout la mboka France et toucher bango. Hausse des prix, bazo vivre malamuté. Les Français, les Américains, malgré ma sangali liboke, Poutine yemoko lo bila kola tsabilo ndenge Satan, azala kalama sekete, mais Satan za mutu oyo pe yaka la lolenge la ye. Satan de azo bombarder azo sala bango misala ba kokieta, mais na minéraux Congo. Pona ni biso mo ba congolais to lingite to sala na minéraux. Soki to lobi to sala bibilo batu bosinga na Félix na mitema mabe lobi ata Jekoko. Le lezo yinde la bango kuna lobi to koloba yango. To magazine soki ekoti boko mona ndeni Jekoko ba komi ko ningisa bango pola nini po ba boy ba kuya ba boy ba to ba zo ya kaka chef engai bobiki sa chef labino azala kala kaka bobiki sa ye mama jawa salamu alaikum ba mizima yanga mais lelo mbokeke lelo Congo balkanisation yango le telemi élection ko pesa biso litomba te ndeko nga na yo soki to kene élection 3 élections ku kaona yebisa bino 4e élection Félix akozwa akozwa pola nini po balkaniser mboka po réserve mondiale les pas la biso bolingi to le balabilo lo lengeni bongo etumba ya bongo boko soutenir biso poto bunda te ndeko langa to senga mbongo te potang mususu ke to lia lokola to so souffrir to za babola te to senga ka mbongo parce que biso to za la côté mbongo ya kopesa bato to za la ngote yango le moniteur mususu lo baka ndeko soutenir biso soki bosungi biso ndeko langa etumba yo kosila biso to sala besoin boite to koloba ka lokwa bana biso mikiwa na baka dogote o to boyaki la tanga kabila babi papa Fachi biso to boy cesser les faits na Congo cesser les faits alita et sengel to telema to bunda moninga bo webo moninga nyango na ande la sisi nanga ba vidéo ezali bilika to tel c'est bilo na mikolo mizali koya mususu pe bo recevoir magazine en tout cas merci lokola bonzimi yango to bunde tumba liwa ya chala mwana mingi ya kolobesana kasi papa Claude Machal ya solo au respecter pe maman ta la dernière na ya jour à tozo ke kotika ye ya solo za papa biloko mususu tango bazoya ko pesa pe bon konde ya matango ye bakeloko ko sala eloko osali wala za kitoko te et puis la zo senga na bino ba musicien o boye ba na ba musicien Barbara Kanam
oyo akufi quand même aza mama pona yo oyo akufi quand même azali moyembe malamu tant pe bozo ya ba matanga ngo ya solo boza na bilo artiste basi ba bibilo na bilongi ba bima na bilo pe misusu ezala séduisante te na tango ya kolela nous sommes des bantous to yebi ndenge ni tolelaka na tango akala ba o bakufa to kata basuki leti biso tango mama bisa kufa kito kibala mike bakata biso kolokolo bakangisa basingala liboko tango ba oke kunda ye balongoli mais système na loko esila nango bisika ya matanga eza bisika to yoko sala mabete bisika ya matanga eza bisika yo poza komituna lolenge mama tchala mona kufeli liwana ebile mo bozo ka ba source ezebele on a parti X on a politique la e on a batuboy mais yo tango ke bisika ya matanga eza kesika ni réflexion ngape lobi la artiste na ko ipe ko finir lokwa mama tchala mona na ko kufa lelo po biso na chaîne na biso to ndaka ko titoye moto tengala za mama na bundela ka ba mama mais oyo ezolekala ya matanga mama tchala mwana ezo saboter ezo pesa passe mazaye quand même moi si muneno abundela kimboka mais botala kabino moko leseka lezo servir bino les sauter vidéo oyo pesa passe na tia yango po boteam ba papa bino nyoso obo kufela ka basi la bino peu importe boza la kala bino ba kindumba ba donjoa mais respect za la quand même na liwa basi la bino pe ba obo ya kala matanga boya ka te polobi air moko bobepsa ba vina bino surtout la beti mbela na ba artiste nyoso bakoya na ba journaliste nyoso bakokende tango bozo kende ndeko langa azali mwasi azalaki kitoko abinaki boke na limemia boke na valeur ne lateli na biso atane lobeli atane saleli esika ya matanga eza esika réflexion bozo vidéo o na ande la suksina eza kitoko te papa Claude Machala kitoko ta tina Barbara yoki mwasoni Barbara elateli lope kitoko ta moto ayeko yambola matanga ko kangela banzoto ko simba simba wala zolo bani la sima mama Machala mono landa Barbara za mwasa moto na oki nkanda la vidéo o yango na tia yango papa tika makambo so bote belé kela ko landa timono muke anya tolingi to koma na makambo na bilo te pesa ba vie privée mais quand même boto césar pour maman zalaki na oti na suka na ba audio na yazo bala tikala kala mutu moko Claude Machala apesi yo valeur ti na suka yo pe pesa valeur mutu ay ko tala o yamba une fois pour tout tika eleka tika nzambe apambola biso libota mama Machala mwana ezo sala nga passe parce que la zo chance akutala mama wana na suka awa na ebite soki kabu ya zako yeba yango me biyo ayebi mama wana na 20 mai tangu papa na ngai Chadare azobenga nga mama na bale ko simba ka na liboko osi yaka koto mwana nga na bande ko bengo bana na musique mais oto yeko kutana mais na ebise nga na osela nzambe ma fait mama ke azalaki na babena ye mazaki na boboto na ye makasi tika nzambe ya lola pambola eto lela ye malamu ebembe ya papa Verkisa kabu ya la sukisi 2 mois yango na morgue papa Verkisa 2 mois yango na morgue papa Verkisa servant boko te saxophoniste ya makasi ya Congo mais lelo 2 mois mbongo na ye bungi ba mission balé ba organisateur balé bobo mai faire point ni faki botika faire beta la ye le 29 na nga beta bobi misa ka faire moi na mabe pomboka bo tambola bo mais Congo la biso ekubika ingeta kabuyo kocha vidéo oyo merci na kabuya l'homme pour son échange par l'équipe qui gagne bolimbi c'est pour Alexis moi minute merci na Moïse Ngombi PHB ba misa pila biso électrique pe papi Jay directeur recherche stratégique pe sango mokonzi para be miso ba biso mon ami de tout l'état du Nolo soit et le number 1 océan de la presse congolaise et papa Mikael et bino nyoso ba mama na joli nzambe apambola bino tango tokele kotika biloko tozozela mo bande ko musu baza ko retarder biso tokokele kotika biloko boko mona yango ndenge ko kende ya ba mama missionnaire to sombi ya mona mère to sombi ya la chabienne to sombi ya papa Mikael to sombi ya le number 1 JKM to sombi tozozela pe bande ko musu bazo pusa biso ba Daniel Ngenda tozo la singate azaka trop biz Charlie Chobo to ebitele ko nye Komelie José Lomami azaki na mona maladie yako na obenga poto eba situation papa Alfred azala cas grave na maman Clarisse que Dieu vous bénisse nzamba kozala bilo batu tout o basutela kabiso l'océan du Congo boye ba ete nzoto ezali malade kokoma kasi na nzambe oyo bilo bobondela pe onga la futela na tanga mabolongo na ngala se oya tindanga awa tilelo na konzemaka humiliation oyo chaque jour pe la batako basala kabiso boye baka ete boko kufaka sonité mana ngala kunya dolanga papa Alfred na maman Clarisse maman na ngai Célestine papa Mikael équipe pour la terre la chabienne Kilame malade koya bino nyoso na Toulouse ba Daniel Zola bino tubo ali belé ba papa Mapasa Emmanuel Nanga papa Elo papa Nanga toussé molonga ya mama Elo bo ali tel mebele mwana mère makambo ko telema de Bruno maman na jolie na Suisse maman Samuel li passe la une heure c'est RT live maman Dolo malade koya de Bruno mwana mère mi pepe kokota mais biso
tokolonga pe tokomona liseko ya République démocratique du Congo. Ingeta bozwa vidéo ya Claude Machala. Soki ba mibale bokomona ko malamu to basi bokondanenga mena lobi yango na mai ya pinzoli ya miso ekotanganga tolata malamu lebenda mama. Soki maman Bilabel a komi bakobunga elongi na ete. Ce n'est pas Dieu petit comme faux de terre, ce n'est pas Dieu qui va coucher belé. T'es tous les quoi africain. Moutou a Koufi, Azaki Moutou Mounen. Moutou a Koufi, la reine de Moutouache. A maté sa balou balandenga kosakala. T'es pas Zui qui loue a pèse en valeur, a pèse en commission internationale, a zoba coupe belé. Tant bozo e panae, toi y a les mêmes. Botika kokota mama Olive la mbilinga, botika kokota mama Denise la mbilinga, mama Denise akolela mama Chalamwana, mama Olive akolela e, zaki la PPRD, peu importe makambo na bango, ngala za la kondima ete mama di mama akotika kama mama Chalamwana te. Pe asundoli mama Chalamwana te, na kota kama makambo na bango te, mais arrêtons les politiques, les polémiques. Cette dame mérite mieux que autre ngito traiter. Ingeta.